Bande de coups, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Adassa Davina, Pemben Yamachini, l'air est grave. Toujours la bande de coups. Ngonga et Koki à Wayambo, à Panjamakita. Wayambo à Panjamakita, Bokota, Bokota, na France. Ba diaspora congolais à France, Bokota, Bozo à vérité à Congo, na États-Unis d'Amérique, na Canada, na Allemagne, na Italie, na Suisse, na Luxembourg, Bokota, Bokota, Bokota. Oyeza moment ya banalise, teza moment ya kanda, ya haine. Peuple congolais, il fait kubuma, tout bato, tout au babomi, peuple congolais, il fait na kote sabino na haine contre batoka famille à Tchilolo. Tchilolo ndoki. Peuple congolais, merci, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Ba diaspora congolais à France, l'air est grave, l'air est grave. Ba congolo baza na Suisse, l'air est grave, na Hollande, na Luxembourg, na Belgique, l'air est grave. L'air a sonné. Moment ya libération ya Congo et koki bande konangai. Bokota, bo partager. Bande kotu bazana ba site à télévision. Partout na Congo mobima bozwa. Message oyo. Na yele bino ya somo. Félix alias Tchilolo. Tchilolo, Lokuta, Tchilolo. Bazo bomae na kanambe. Na ebite so kokisa une semaine. Coup d'état bazo sala et coup d'état bazo bengana Tchilolo. To ebisa kieke. Bate kakambo kate. IDP sur le monde de Bosuki, y a on a remercié la diaspora partout dans le monde. Le coup mouna ne zongaï pas ya. Dieu tout puissant. Tata Nzambe Mungubaba, Papa Zakomba, les créateurs de ces la terre. Tata Nzambe, pèsa qui biso mabele peuple congolais. Aloba qui te tous à la ba esclave. Aloba qui te ke libota moussou ya tiseke di na mouana nae, Tchilolo, bazwa ba kangabino en otage, pengaï boketsuwa yambo. On a bundé le Congo le lorsqu'il 23 ans, na le caranasa le la cabine banalise, ya vital caméléon na Tchilolo, na kabundo ya pakola ngola, o a signé contrat na usine ya Carolite, na le kaka pona explique cabine banalité, momo ezali ya kopikola bango de konangai, yango lokumu ezonga pa Dieu, Seigneur Dieu tout puissant, le créateur de ces la tête, tata me pesanga makasi. Oh, pensa qu'il a papa Kimbangu, notre prophète. Papa Nzambe, pensa qu'il a ma kasi, oh, pensa qu'il a mama Kipavita. Oh, pensa qu'il a sagesse, na le moloto, na Florbe et Chebeya. Pensa qu'il a ma kasi, oh, pensa qu'il a na cardinal Malula, na cardinal Tchao, ba Kokoranga, ba mama Nosanjo, ba Bakanja, ba mama Noirite, ba Florbe et Chebeya, ba Fidel Bazana, Ozui, ba Arma Tungulu, ba Passe Lukusa. Ba général Ngwala Pazona, général Bekazwa, Ozu ba Dani Boteti, Ozu ba Thérèse Kapangala, Ozu ba Eric Boloko Loko, ba ndekonanga na Kasai, ba Vanda bo ba boma cousin na biso, ndekona biso akamuna sapu ba kata e mike mike, metala ba toana lelo, ba tuka ba Sami Badi banga ba Ivaris Boshab, na ba Félix Tchilolo. Oya lokuta na monoko ndoki ya mona mobalo wa pumbuka na butu oya suba kanambe to moyibi ya bambwa na poto bande kunanga bolimbisa honorable camionnette mbola mutabenga ngai be kunanga ndoki ya mona mobalo Tchilolo ndoki ateki kongo na miso na binonoso na beleli ba makila nyoso ya yumbi bande kuna biso na yumi ndeni bolala ka pongi ndeko na ngai ngani ndeko na bino waya munalala kisu pongi te na zomona ba makile zo tanga peuple congolais zo continuer na idolatrie et pas ya ba pasteur et pas ya ba politicien ba congolais ba koma kobete la caméra maboko ba komi kobenga entraîneur coach peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai quelle sorte ya peuple nzambe na ngai Nzambe na ngai peuple congolais, Congo esali bino nini? Congo esali bino nini ba congolais? Pona nini bopesi mabele na biso mo Congo? Pona nini boteki mabele na bino peuple congolais? Peuple congolais, bolo mana distraction ba ndeko na ngai,
l'air est grand peuple congolais. Nabele lipe makila Seigneur Jésus-Christ, RDC les rois du Congo, nabele lipe makila tout, oye koufi, na massacre à Bouddha du Congo, bande miamu kongubili, bande korapso ba koufa na chingi chingi na makobolo, bande koba boma bango na mbandaka James Kabarena Ridi Polit Kanambe, bande kwa Kisangani, na Ituri, na Butembo, na Beni, na Bukavu, na Uvira, na Kisangani, na Kindu Maniema, na ba Congo, na Bandundu, na Katanga, Congolazo koufa kwa njinji, Congolazo koufa, Congola sambwe, me ba Congolais bazo continuer théâtre. Ya kusala ka banalize na sima famille ya Tshisekedi na mwana na etilolo o lokutana mabebele na monundoki ya mwana mobalo peuple congolais dans la face du monde bazoboma tilolo mikolo bazoboma e kanaba sa préparer ba militaire bazoboma e na nosebino dans la face du monde ba ezakutu coup d'état de commission ne muto ko sa ba coup d'état to ko bengana bango mais information yo na le canep sa bino ke tulolo bazobo maye bande ko tubo benga ka ye tulolo lokuta kindoki diable vampire ya mona mobile ya ngola bande ko ngai afana ko tara mozindo na remercier arrivé ya ndeko na biso eli de Dieu élu du peuple congolais, au peuple congolais, va voter qui est Martin Fayulu Madidi. Bon, mon avis, sur le peuple, mon conduire, tout mobiliser qui bat. Awana Zaventem, awana, na basilique, l'église, na ba conférence partout. Awa, Martin Fayulu, le kaki, peuple congolais, ba yamba qui est, pour yende peuple, ba voter qui. Après, toke na France, ba de quoi France, merci, na ba de quoi tout ya France. Ba diaspora congolais à France, na mon Italie, bela ba jeune, bana 18 ans, 17 ans, 16 ans, tina bana 8 ans, batu musu ba zo mona nga ba zo le ba bi wayambo, soki yo ezala kata na bitumbo teme, to si to kufa bana kala, peuple congolais bo la muka nga na yaka de ko fortifier bino, na yaka ko sali se kite, ba karesa ka diable te, ba sala ka analize na diable te, batona ba si ba bomi biso, batona ba si ba piye, Congo, bato na ba nyateli biso, na koleka po, na sepelisaka ba komba bandokite, nenge na zo mwona ba kombata mosusu, na bato mosusu, bazo sala ba analize, oh, mwone ya de mayaki, akiti, kamera zu ya bemila ki, bongo bohebi ya ngote, bongo bino ba kongole bohebi ya ngote ke, kamere wana zali mediatera za Burundi, kamere wana ayapo na bino ba kongolete, basa be etranje, O ba kota kana mboka na bino ba loba minoko tu ya mboka na bino tango bino bona ba distraction musique tango bino bona ba distraction ya kolandaka ba walesa ba mutombo bo ba bazala lobi ba jamati fait ba botola bango ba diama bango tu ba simba ba bible pona kokosa peuple congolais tango kote na bango pe ba kote si bino na distraction peuple congolais c'est le moment ya bolongwa bobi misa sentimental. Peuple ni nous vivre dans la sentiment. Peuple ni nous vivre dans la rimeur. Peuple ni nous vivre dans la émotion. On s'intergane na Poto, na Belgique, na France, na Londres, na Canada, na Suisse, na Danemark, na Autriche, na Espagne, na Italie, na partout. Mais ozo vivre ka bonyama na bonyama. O bosali ka uta Congo, o yaki konuka, tolobaka nini. Tango toye konuka, to zonga Congo, pona, Totonga, mboka na biso. Lelo tozo sepela na France, tozo sepela na Belgique, tozo sepela na ba koko boni ya France, ba bundaka po lelo bino ba Kongole, bo la la, ba ndakora bo sepela na sécurité. Me bo sa ni misiono so, na kono sa na Kongo nini? Bino bo pona simitiera poto, biso to pona simitiera Kongo. Po motoka ngay na kukunda makawa te, pe na kukufa kawa te, Ngana yaki kosala musala, nazoka apotre Paul, akima kia kenaka Rome, ngana akima awa, pona lomola bino na verite. Yangona mwen peple kongole, ezole kela nga bato mususu, bambruye, chilolo, babotolie, pri de 91%, basi, ese ba okada gina barwande ningona, peple kongole, lemsu, bo zara gara mato ite, peple kongole, ngana zo fungola bino,
Mais bino bozo ko yakala busoba. Nzambe à travers nanga nzamba zoti nanga na bisaka bino makabo. Peuple congolais bolingi ka busoba, bolingi ba formation à lokuta, bolingi ba to. Mais peuple congolais makabo tout na lobaya ngo salemite. Makambo tuna na denosaka pour la famille à Tulolo, famille à Etel Tisekel. Yango et Salemite. Il fait beau zala maïele bande konangai. Hein? Il fait beau zala maïele bande konangai. Peuple nous n'a qu'on peut changer te. Peuple nous n'a qu'on soit maïele te. Ba kosyon bali boso. Ba kosyon bali mi bale. Otiki ba kosa kokak. Hein? Ba so me mabino kona rythme. Peuple congolais. Yomoro ya milinga ko. Peuple nino a milinga kate. Ndengeni peuple nino a milinga kate. Yopino yo. Na ye. Na ye. Pona nimo koi ko milinga te. Peuple congolais. Peuple zaïrois. Bo linga na ko. Bo milinga. Oh. Eh. Bati de pesi. Bakomi ko. Kotumba ba. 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 Siège de pesi. Bati ba pine. Bonsoir, mon salé la copine. Et ça li ba théâtre, ne konangaï. Ma kamona bosu boeba kike. Mindele koutou ba ndokyo ba loka Congo. O ba boma Congo. Balaxi binoke, Félix 15%. Cardinal Mosengo ayewa. Ava cardinal Mosengo aya. Ba mindele balaxi binoke, Fayou la bimena 62%. O le toti kara déterminé. Tokomi kokota ki. Oh, taraba. Famille à Tshisekedi, tu le batombuki na bujimai, bakomi ko bomana me, batora na bien, soki bozoka omoni bande ko na biso na bilo ya IDPS, su bazalaka na Goma, na Bukavu, me bateka Congo bandakala, baza peuple te. O le ba bundela mabele, bango bazo bundela tricherie ya Tshilolo. Tshilolo. Hein? O ya ke ko sala mariage na mwasi ne ya tuti Denise Rwandese bake ko sala mariage na molili botala ka famille ne mon peuple congolais zamelanga nebi ndenge na ko expliquer bino te peuple congolais ese makamunga na mwana bino prene bona ba poto bo mona kango hein bata ndenge wana ba marionette bandoki mais peuple congolais basa bandoki bandoki famille ya bandoki famille on est nyoko libino peuple congolais ngana kota kana kata famille ona na bando tambola na chilo lao na kasa bango bana boule ya ko libérer Congo tant on a ko comprendre que bato na bango moko famille atisekedi bazo so ouais bozola na bato mais bato balia kana bango ba mbongo so ki mbongo kote na ba carton mugalo mokola ko tikira mama Marte Mercedes. Atike la Mercedes au bon monde à noir wana motapesa maman Marti Mercedes Mugalu Mokondia société civile ya ba Rwandais na 150 000 dollars na enveloppe famille mokoba na bende konanga est-ce famille atisekedi baleki famille nayo yo pendant ngo zo vana na France na Afrique du Sud na Canada na Belgique famille atisekedi l'équipe ino na nini pour ani bo comme esclave na bato moko 37 ans Banyo kona kabino pe botele mi wana kaka. Njame tinize ngabi. Ife wayango. O degaje bango. O degaje bango. Eh? Na bimisi ba sekre na bango. Na baniko bimisa sekre na bango. Ba menasanga yawa. Ba bimelangai. Sey. Bingambe wana. Loka mwa fufa masangu. Mwa tibele bele. Mwa lumba lumba. Oya kota ka bango wana. Ba melaka. Ba bimelanga. Ba bitoko boma ngabi. Boko bo. Ba tindi kanga na prince. Bande konangai. Batini kanga na prince na kwa na mutu bu na ukaneti batela ngai kuse eponge na mutu rabi merci seigneur Jésus Christ merci koko na ngai kimbangu merci mama Noirit merci Ale Moloto merci ba makilonga na tangaka tongo midi pokwa place bozaku ne pa tata zabe boyoka kapenga be bobatela kapenga na bitumba o ndenge modelo ba kwesa nga na prince soko zara nzabe to ngo kufa po kufi mbala moko Nicolas Congo, yaon alba ki na ko mate famille Tshisekedi jusqu'au bout. Félix et Tshilolo nenga zana. Alobi ba kunda Tshisekedi ba kunda ete. Peuple congolais bato ba kunda Tshisekedi zangai. Mokolo Congo ko za libéré Tshisekedi
bangunza ba mobutu gouvernement ezo ya ya bana mboka nde ba kuna tisekedi po tilolo lokola boma tisekedi tilolo na mama na ye mutu ba boma kola na ndenge balelaka wale ba arme de crocodile soki ba meki ko kuna tisekedi ba kufi ba kosala yango te ba kosala yango te. Et puis, il y a Félix Tchilo Lazana, à qui il n'y a jamais qu'il n'y a pas de Tshisekedi. Sauf qu'il n'y a pas de Tshisekedi, Tshisekedi a zobi mirai. Il n'y a pas de Tshisekedi, Tshisekedi a zobi mirai. Pour ba vanda na village na bango, ba pesa Tshilo lo na mama na ye malédiction. Ndenge ba sawana. Ndenge ba sawana. Bango ba kanisa ki ba kurule biso. Bongo soki, soki bango ba bomani na ba Rwanda. Ya biso nini. Yabino nini peuple congolais. Eh? Soki lelo, Tshilolo, na ba Rwande, ba Bomani, yabiso nini na kati. Ese biso ton père de temps na biso, pour la rosa ke, il épaisse et tumbi pine, ese batouana o bazo tia moua makele lo na kisasa. Tango bakangaka Tshisekedi na résidence surveillée ya Lokuta o ba okanaka, po bazo ba million de konangaye. Nde konangaye. Au moins en 2011, tout Tshisekedi d'Abana au sein des Ali Mascara, tant que la famille Tshisekedi bazoka ba millions de dollars. Babi tout ça la cage, bon quand bon tu l'as ba soda libanda, mais bon débloqué à 20 millions, bon peut s'abîso bazoa bon on de konangai. Baba tu fais tout bamba famille on a ma banga, y a mon information na outi kozwa sko na Kinshasa. Kanamba moni ki motona Tshilolo. Ese Tshilolo a respectaka ba parole. Tshilolo a respectaka engagement na ye. Yango ba Rwande ba tali nono. Ava ba Congolais ba bo mabiso. Ipona ba perde. Kanamba pa zo perde. Tshilolo pa zo perde. Peuple Congolais. Tshilolo a za ko perde. Kongo za a zame na ngayi. Mabela ba koko na ngayi. Papa Kimbangu. Papa Kimbangu, mabele na yo. Ah! Tokasaka bawa bakufaka, ndeko nanga bawa bakufaka te bazo mona. Baza ko boma Tshilolo mikolo oyo. Tawana le kaka, bozo ango blague. Mais peuple congolais, fait bo sepe la. So Tshilolo akufi lelo, bo sepe li grand victoire a mounene. Eh? Bate kaka mboka te. Eh? Basaoul bakufa, Nikola batrete. Eh? Basakarakara mabele te. Mabele Zali, sacré na vie à bateau. Yango na le kiawa, na pesa bino message ya haine, ya ko libere mboka, contre famille ya Tshisekedi, contre ba Mendi, contre Bobé Binaku, ba général Etumba, ba Evariste Boshabe, ba Arimo Vasakani, ba André Kimbuta, peuple congolais, batoana, boko ki ko pardonne bango te. Bato wana boko ikolo baka kombo na bango te, na malabu ifebolo baka kombo ya mabe. Baza bato tende konangai. Bango tu nige bazana baza bandoki. Oibi pola ni batela kisasa bafulu. Oibi pola ni kisasa zaraka fulu. Bafulu wana ezali aeroport na bango na butu. Motoka ya Tshilolo azaboa. Kameleo azaboa. Denise Tshilolo azaboa. Ami d'Aza Grand Boa Nabutu, Olive Lembe Aza Boa, Rubero Boa, Jeannette Kana, Bakoma Kabanyo Kana Kisasa Denge Batambo Kana, Naba, Bozomo na Fulu na Moeba Longulate, Ba Magicien ya End, Naba, Oyo Yaba Pays Nosa Libanda, Baloba Botika Fulu wana paske, Yamone Bandula, peuple congolais, Pongi, Moe peuple congolais, Tele, Mate peuple congolais, Nazako Fungura Binoke, Bato wana baza ba grand boa, ba grand serpent ya minene, nyo kapeno ya minene, nyo zomo na ba kamere. Kamera liya ka nyeyi. Kamera liya ka nyeyi bango tuna ba Tshilombo. Nenge zana, ba bimaka kamera, bimaka nabana, bana o baza ba vierge, aliya ka ba biloko ba asye, maka bebele, pona ko detruire mboka na biso. Nenge zana ndekunangaye. Na butu na ba cimetière na ba fulu wana ekoma ba immeuble na bango o bayaka basalaka fête ya munene yango moto tozwi dimension spirituelle ya ko dénoncer Tshilolo babo mae te bongise kabuya es ide pensiona
Namol pe depuis babani mo mbulu na bango lokuta ba je na bango ba sala ki na Genève ye Félix Tshilombo na Genève tanga lungola ki signature mais ayebise ki kato tout na base ayebise bino kato tout na base Tshilombo Tshilolo akato tout na base mais tango ye Tshilolo a signé ba corps secret a sali din na ba Rwandais Paul ande akato ko bisa base na eteke ngai Nandimi ba konome ngaye. Na roboto la mate fayulu pouvoir ne par la force. Na zwa kite ba base na nga na bimaye na 15%. Mais cho ezate ba lobi na ngaye. Ba tpe sa nga kaka. Titre a président na zara porte parole. Sena e konzara na nga te. Mais ba loba ango na Kenya na Kameleon. Peuple kongle. Pourquoi bosa na mémoire bobo sa naka. Makamomba mdengona. Kamera loba ango. Alakisa ba ko. Ya ba Rwandais na famille ya Tshisekedi alobani défense na maboko ya Kanambe banque na maboko ya Kanambe sénat na maboko ya Kanambe parlement na maboko ya bongo lelo ndi bino ba congolais na ba combattants ba zanga ba esprit bozo le kabosa bozo sa ba analyse le kuta bolanda ki ba corps diabolique au caméra sala ki na Kenya bolanda ki amonte boza peuple ndenge nini Nabino ba combattant nabino ba tomosuso na yebi bozulu sabe mission ya lokuta o le bolo ba direct bola musa peuple congolais bozozo misa peuple congolais po bobeta ka li solo ya caméléon li solo ya tshilolo li boso ogise kabuya me batora batongi bandako na kingabo batongi bandako na jebe batwa famille ya tshisekedi balobaka na nganini Boketuwa ya mokala, boketuwa ya motoko negosye na ba Rwande, ekomi tour na biso, boko sala nga rien. Meme kopya sami badi banga, ba yebaka, mama Martha yebaki, Tshilolo yebaki, papa Tshisekedi yebaka, ba Bruno Tshibala yaki, kopi nde konangaye. Ti omoni, kanamba zoki deza wana, o babanoleka, bakenda kolia mbongo epa Edouard Santos. Après ça, bango grand mosuni po kanamba bete sous demande des ans ya o ya sala ki wana mena le kaki na esprit kaki ndegeni le lobi no ba congolais bo vani bo so comprendre te peuple nous la comprendre ka te bo za ndengeni na lo bana monoko nini nzambe na ngai na fungula peuple ndegeni la comprendre peuple nous la comprendre ka te peuple nous nos ote ya e ba so so ki saka obike na so bunda bituma moko na so Nazota la batu msuba zoro ba senga pasi. Ole bola musa pepe na mino. Bo benga mufinu njungu na komo nango. Mbeli na komo nango. Makamu na nengi nango. Bo zoro ya ole bo tali sa pepe kongoleke. Bo kota na ba distraction. Ya Tshilolo te. Ba jamai kabundu te. Makambo ba surole na kana. Bongo minu boheba kiteke. Ba ruane ba numaki. Babanga ki kocha shadari yango babacha ki Félix Tshilombo nimena leka kyo ava mubaki alubaka ke opposition dofea zane na opposition mengana leka kya na ebisi mino ke dofea kanambe zali ezali Tshilolo ne mutaza dofea kanambe na esplika ki bino na leki na sali ba video ebele eske peuple kongole depuis belekso ango na kato occupation Depuis les tina lelo bobando tala bata IDP ba repesa binoni na 36 à 37 après sa binoni o bozos lelo famille a Tshisekedi na mona e Tshilolo lo kouté belé na lolemu ba pesa binoni ba congolais il fait bomi yoka mawa ba congolais il fait bomi yoka mawa c'est le moment ya libération à Congo c'est le moment ya biso tout bande ko bon partager Bon partager en gros, city tout. Oh, tout bozo la nangai. Bon zoye en gros. Bon tiens, on a ba télévision na mino. Bon partager, on a ba Facebook na. Bana inikin, ISA, ba ISTA, ba Université Lumumbashi, ba ISPM, banaka, Université Kisangani, Université Bukavu, Université Bandundu ya ba Congo. C'est le moment de la libération de notre pays, sa condition. Oye za moumaya, tous les karaté, toi embrassaka, famille Tshilolo, ndoki moyibi, moyibi assassin, Django,
Hein? Jean-Paul Bemondo, Tony Montana Platino, à l'aide de l'hôtel Yohana Zokoufa, Nasuka film. Au salaki film, hein? Mais tu le Yohana Komi à l'aide de l'eau, au Zokoufa. Au Zokoufa. Hein? Oh, ah, au ça. Eh, oh, bah, américain, bah, l'obina, eh, oh, il faut, on se débarrasser. Na, yé, pena, mouta, foukameli, kanam, après ça, kanam, mandia, kanam, souk, a foukameli, benga, et raïs. Dikurangai, boué, bi, famille, on a te. Hein? Boué, bi, famille, on a te. Mais, bah, samboué, hein? Na, bah, journaliste, bourbak, bo, samboué, bino, bo, sakana, na, Congo. Bomoni Congo zali village a Tshisekedi. Congo zali village a Tshisekedi te. Ah, to bundela ka bangala te. To zo bundela bata équateur te. Nga bundela bata équateur te nga boketu am. Na zo bundela bata bandundu te. Na zo bundela baluba te ngai. Na zo bundela bata site qui vous tere au nord. Na zo bundela 85 millions de Congolais. Naza Congolais, Naza Zaïrois, na botami na Congo, Mabelon et Pesanga élévation. Naoka et Lenga Mabelona, na otali place na utaka, na place na komi, na avion anga li bosona ya poto, grâce à Mabelona, grâce à peuple. Bon atika, etant que leader d'opinion, do bino kasagini ni bozoki ba werera, na ba jibira, na ba kofira, na ba wazekwara, na ba taramara, na ba banani, na bozoki ba ngoni ba nzambe, na lubaka na kotele me la bango. Me, batu mobimba ba chanjakate, batu mobimba ba ligika gloire na bango. Eh? Gloire na bango kaka. Do alani na ndako bo bino bofani libanda, bozo zine na tomba na kote ala muki na note. À la mouka chanye moi 100 dollars après si vino 10 000 bon bétele ma boko bon bon même vina bino mboura la mboula mbo kanini batu ba defaka mapa mbo kanini batu bazo soma mikuwa ya soso mbo kanini mbo kanini safu li mwaka ndembe lumi matungule zalakate mbo kanini batu ba maki leaks matembele komi leaks. Mbokani longwa 1960 jusqu'aujourd'hui, Tolia Kaka, Thompson, ya Norvège, na Argentine. Mais dans l'état, tu as la fleuve Congo, tu as la rivière, tu as la lac Tumba, tu as la lac Maïdombe, tu as la lac Tanganyika, tu as la lac Kivu, tu as la Maya Kasai. Depuis ton komi boy, bateau de pêche, tu as la Mbokate. Tout est normal, tout est permis. Kaka, to priaka, ka miracle. Miracle ni ne koleka mabelo za ba pesa bino ba peuple congolais boza peuple ya ndenge nini boza peuple ya peuple congolais bo uta wap peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple congolais bo fungwa mako peuple congolais bo zaloka peuple ba pays no Afrique ko peuple nino bakovana ka ningona kobetela ka baninga maboko babetela mutu maboko na makabo basali ya malamu bwana autoroute basali autoroute ah mbongo ngo kame ya Congo etungie to autoroute ah mbongo ya Congo to sali aéroport comme ka za 20 ka Roissy roi de Gaulle mbongo ya Congo batu bazala misala na banda ka batu bana misala na bakongo batu tubana misala no soki ole soso ningape voisin ya soso. Soko ole ngombe, ningope vwazora li ya ngombe. Soko ole ntaba, ningope vwazora li ya ntaba. Me, peple kongo yikuma, owa li ya kasoso, owa zori ya mikuwa asoso. Bungana juwa mboka nengona, bandoki ya nengona, na yaka, na karisaka bangona ba diskuru wa mina ba salite, na batobo kusaka ba analize, ole bo libere mboka na bino, boza tuju kosara akompanyema ya kamera beti na droti, bino beti na droti. Jamais Kabuna, Kosimino, qui c'est Kabuna, Naturolo, eh, Bauti Koloba, Bonani Makamo, dit, eh, c'est, Bohemi famille, tu sais qu'elle dit, eh, Bandekuranga, beau partager, émission Oyo, beau partager, un monde de Kunangai, beau partager, sa vérité, Bazakuboma, Tilolo, bientôt. Oaza famille à Tilolo, Bohemi, c'est qui Bazakubomae, Tilolo, Antoine Tiloloé, Lokutae, Bazo Bomayo, Ozo Vivre Baer Nayo,
ba Rwandais basi basali réunion ba décider ki ba bomayo baza ko bomaye boye bisaya kima boye bisa tiro la kima akima akima déjà bazo bombele déjà kalamingi te peuple congolais boko bengi susu o ayambo osaka ka prophète bazo bomaye mais ekoza la victoire pour abiso hein bazo bomaye. Et puis, ba kobimisa ba chef de Kouba, loba ndenge Martin Fayulu azo zonga soulèvement populaire ya Congo mobimba. On a l'aime sur quoi sauver, l'aime sur to kangaka ye moro, to kangi tchilolo. Bongo lobi biso ma to jugé na haute trahison, o a sali crime contre ni Martin, ke ba voté ndeko na o me oyoki Martin Fayulu mabe kaka. Loko bobota ma famille a haine. Bobota ma famille moko ife kaka bino ba bete la kabino maboko bolingi moninga mosusa bimate bolingi baninga msuba zarba dirije kongote o famille anengri famille tiseke do bota wapi ndeko rangai na mona bato bana kate sete bote na ba pasteur mosusu ba bengangai ba membre ka ya famille o ay bo moni te chilo lo aleki ngabi ozo bengango zo chulo langai o te na ebisi o kaka ba tribaliste yo pena mukolo no mobimba et puis bo ake beliawa bo ke kongo bozo ta misalate bozo le côté hein boza kada batango bazo termana o bazo kumba ba bozila kongeza libere tozo kanga ba we wawana kongezo zonga na taka bana poto ba motro moto kita na batati na e tozo msa kongo na biso na batati pa kesho a we bana we wa ife bozo nga classe. Il fait bonjour la classe na Bujima ikuna bonjour la classe. Il fait bonjour na classe pas que soya ba kuluna pas que soya ba chege tant que libéré mboka na biso église tout au koboma église de sommet wana walesa mutombo kakenza mamba sikatenda Patrice Ngoyo to kokanga ba église de réveil tout to ko bloquer yango po bosali rien na kata peuple congolais bokomi si peuple na otage po bo se richir bozotanga Jacob mais Jacob azalaki na bilanga bokolaki bantaba bozotanga Joseph mwana Jacob o bandekone bateka en Egypte mais